mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien. Shalom, bonjour et bonsoir chez vous, tous qui nous suivez partout dans le monde entier. C'est la vôtre, la princesse de l'éternel, maman Tiffany Mokwa. Nous vous aimons beaucoup de l'amour du Christ. Soyez le bienvenu dans cette émission qui réunit pas mal des hommes, émission micro offert. Donc aujourd'hui, tout ça les descentes d'abisso, on s'est lié pour tous moko. Ya bandeko na biso mwana mboka mwana Congo papa atoli oyo bandeko albanda bakomela kibiso batindi biso. Donc je salue en passant papa Sunda, que le Seigneur te bénisse. Voilà, tozana ye atokobeta masolo mingi bokoyeba oyo penza makambo bomba mana mboka makambo bomba mana Afrique. Pourquoi pas na ba église na biso beaucoup messana papa Tol. Mais avant toute chose, j'aimerais rendre grâce à Dieu à travers ces cantiques que va nous balancer la régie et on se retrouve tout juste après. Je signale déjà derrière la caméra, c'est Alain Kiakala et Natambolina Mokona Bango. Il s'appelle Gédéon, le frère Gédéon Alpha. Donnez-nous ces cantiques et on se retrouve tout juste après. Régie à vous. Allez, Katela, Yambaloya daba pastel bakokata. Allez, Katela, Eli. Okay, toca rola. Nazokata la nzambe lo sako na sesiko. Nazokata lo sako siko kuna. Nalingi na kata la nzambe lo sako. Lo sako awa. Aniva. Allez, Katela. Allez, tozosonga siko, tozosonga. Tikela Katela. Nazosonga, s'il vous plaît, Katela. Yoka. Olingi lipal, olingi kopot, olingi mosala, bona nini. Mais comment fait-il que livre, oh, il y a un livre satanique, mais excellemment n'a pas Léon. Mais comment fait-il que Saint-Père a qu'un livre magique? Et puis, il y a uniquement Yabango. Oh, il peut y avoir un dictionnaire initiatique Yabango.
Et puis ce qui otali awa na dictionnaire initiatique okomona lelo yo boye ndenge bango ba yaki ko la côté abiso bakolakisa soki ba ndenge nani verkisa yembaka na nzema na komituna ka lokutu nde to wapi okota ndako nzambe okuta bikeko nyonso basatu bebikeko mendele mais soki ke kwa mtu mwindu batiango mokela ye wana nde satana mais nzoka nde soki otali malamu awa na kati ya livre oyo omoni awa sango azosala misa na bakoriti na ye sango yeyo azosala misa na bakoriti na ye mais sango mosusu na mamelo bazosakrifie moto epai ya demo bon awa bakomi nini. Dans la première partie de cet ouvrage, nous avons consacré une étude au problème du mal. Nous n'y reviendrons pas ici, nous contentant de donner ci-dessous une liste nominale des principaux démons de la tradition occidentale. Pour donner un sens à cette liste extravagante, ajoutons que rituellement l'exorcisme pratiqué par certains prêtres spécialisés de l'Église catholique ne peuvent aboutir si l'exorciste ne connaît pas le diable auquel il a affaire. Toutes les risques sont bonnes pour convaincre les démons de révéler son nom. Donc, l'exorcisme est catholique. Donc, il y a des démons, il y a des démons, Démogorgon, divinité infernale et mystérieuse de l'Empire romain décadent, il était évoqué dans les cérémonies magiques et certains auteurs l'ont considéré comme le dieu suprême de l'ésotérisme romain pré-chrétien. Donc, il y a makambo oyo bagila kibiso esiko yo kombe ya Yesu ebimeli ndokande ewuti na kati ya Démogorgon, donc c'est-à-dire divinité infernale et mystérieuse de l'Empire romain. Donc c'est-à-dire Empire romain bangonde la basala nyoso po lelo église catholique de la comme église d'état. Donc ndokande ezaki eloko moko oyo ezaki créé na constater les grands. Donc, il y a un bakamata sikoyo bondoki wana. Alors, commissaire basala ngo église pour balukandeni ni ya ko dominer monde entier. Donc, nde likambo ezali wana secret ezali munene. Papa tolengo ta reception nini ke Yesu ayaka te, Yesu atikala kozala te, ke nyonso babeta masula Bible ya Yesu eza lokuta. To olingo ta reception ke Yesu ayaka azali ya mindele aza ndoki aza démon. Bon, na mukuse na koloba boye nauti koloba ke Jésus ya malamu azali te mundele nde abungolo akamataka kombo ya Lucifer. Kombo ya Jésus alatisi yango Lucifer. Lucifer bilo zobenga Jésus tendo ande bobenga nde Lucifer. Secret ezali munene yango na senga ka toujours débat nauti ko senga débat na kati ya Congo awa ça fait 1 mois. Ce qui n'a confirmé que Jésus a Lucifer, il y a un Lucifer. Ou un monde qui n'a pas contredire. Mais émission on a aussi la chaîne ya christianisme ya protestante na CBS chaque dimanche na 18h boko landangai pambate. Même ata awa pe osala. Même ata po ape ezaka kuna pete. Po ngape na kokozwa mutu andimia sa no débat a démontrer que Yesu Masia aya ya solo azali, Yesu Masia pe lokuta azali. Ndenge na ucho kotuna awa eloko ya vrai ezalaka ya faux peza. Comment yozolinga ya faux ezala ya vrai ezalate. Mokolo moko boy. Soki oyo zolobana démoniaque azali na boite. Yesu andoki azaya ya Satan aza. Mais Yesu a vrai pas azali. Ndana zo bisa o ya vrai azate. Papa toli pourquoi linga batu no mutunate. La tali ba vidéo na hein. Bon, limbi sangari. Omoni mama donc boza bisonyo soto za bana bike. Makambo oyo eyela ki biso. Donc écoute ki biso toza kutu na mokili tozo bota na kati ya lokuta tozo kola na kati ya lokuta bakoko na biso batata na biso babota na kati ya lokuta wana bakoli na kati ya lokuta bakufika na kati ya lokuta biso pe lelo tobota mi tozo kola na kati ya lokuta mais ngonga ekoki po te tomi se libérer mama na ngai mama Congo donc tomi se libérer donc tokosa mingi il faut indépendance spirituelle makamba yetu ni za makamba lokuta donc ça secret oyo bato a monde de ténèbres ba yebi yango na kanisi mama non to tangana no limbi sangai nano yo pesi ba vexé yo pesi ba vexé nga ko pesi te ba verset Pesa nano, soki komi débat na yo, pesa nano. Te komi débat, te komi ne mutu na tepsa ko ne bandeli. Oui, ça va. Que awa weza question, la réponse. OK, pesa.
Donc nga ndenge naza boye naza ko représenter bato oyo ba otelemela makambo na yo. Voilà. Pour journaliste naza bongo. Nga na ye ate pona mela nyonso papa toli ya koloba. Na ye pona représenter bato ba ko boya. Pona ngozana eza na bato ba ko ba eza bongo te. Parce que ngai na ko lakisa ke naza na bango. Soki yo banda ko ndima ke eza na positif nga na na négativité. Totuna Marc 5. Pour ba vexo oko tanga awa. Eza kaka ya bato bakoma o bakomela Yesu. Eza livre inspiré. Mais est-ce qu'on a vexé au yopisi bamba au tangi ba Bible a Marc 5 alobi na bisopo. Kezaki moko Yesu akoya akute na mutu moko aliboma. Mutu aliboma milimo mabe setondi na kacha njoto na ye. Yesu ngana akolobela nde yeyo. Mutu ana liboma azaki lié na ba chaîne ekanga milimo mabe tondaki na kacha njoto na ye. Mais tango amoni Yesu akimi mbango akwea na makolo Yesu tase nini akwea asuki kaka na kokwea te po mutu pamba bakwea na makolo na ye te tango akwea na makolo na ye alobi boye. Il cria d'une voix forte ayant vu Jésus balobi amoni Yesu Yesu oyo kolobela te nga na bi Yesu nga na kolobela. Ayant vu Jésus de loin, il courut, se prosterna devant lui et s'écria d'une voix forte. Qu'y a-t-il entre moi et toi, Jésus, fils de Dieu très haut? Njokane mwindo yo monaki eutaki likolo. Yepe mutu ana liboma alobi ete yo zali mwana ya Nzambe ya likolo. Je t'en conjure na bondeli yo na kombo Nzambe oyo potangika Nzambe. Nzambe sikoyo ba yo lobi kuna Dieu wana bateka ngo na minuscule mais oyo sikoyo bachango ngape na tangisa mo moke komona bakomi na majuscule. Babi ke Yesu aza mwana Nzambe ya majuscule. Ne me tourmente pas. Car Jésus lui disait, sors de cet homme, esprit impur. Donc, oyo Yesu siko ya solo ko benga na esprit impur, esprit mabe. Oyo ya satana te. Oyo démon te. Yesu ya Nzambe ya mwana solo na minuscule. Alobi ete bima na kati na nzoto yo molimo mabe. Papa toli. Papa toli. Papa toli na bengi mba misato. Na mukuse na kolobabuy. Mama. O nyonso ba eza ba ventile ba saela biso. Pambate ndenge uti koloba que Jésus azotambola mutu moko amonie ayeko kwea liboso na ye pote asunga ye. Boyete? Alors mais eza pena mutu mususu kaka alobaki Marc 10 hein? 17 à 18 17 à 18 bon Jésus azolekana Nicodème amonie akimi mbangu fuka mingi boso na abenge molakisi malamu ndeni na koko sala pote nazo abomo ya seko Yesu asilikili abi poni no benga molakisi malamu mutu malamu na mukila zalite kaka yemoko Nzambe poni ni Jésus alobaki yepe aza malamu te kaka yemoko Nzambe. Alors yango wana mama Bible oyo mona oyo soki otangi susu na Matthieu chapitre 10 verset 34 à 36. Mais Jésus alobi kuna ke ya yiko tia kimia na kati ya mukili te. Je ne suis pas venu apporter la paix au monde, mais les combats. Car je suis venu mettre la division entre l'homme et son père, entre fille et sa mère, entre la belle-fille et sa belle-mère. Et l'homme aura pour ennemi les membres de sa propre maison. Donc Jésus a dit qu'il y a qui qui mena mokilité. Akinde na bitumba, akinde na bokabwani. Yoko koma na banguna ba bakosalo mabeka batanda kono moko. Bongo siko mwana Nzambe nini oyo akuyiko zala na ba comportement ya ndenge wana. Papa toli. Te na zongia. Avant na ye lo bato bosa bango débat. Tikanga na zongi sona no. Moto ana lobi na Yesu boy. Maître. Bon maître, lui demanda-t-il, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Abengi ye bon maître. Mazo tu na ye. Na sala nini ponga na zwa bokondi ya likolo place yo mona ki mwinde bute.
Papa Toli. Papa kana Bible. Papa Toli. Papa Mboso alobaki ke nyonso ezala biso théâtre te malembe. Avant to ya photo za non nakokita. Alobi na ye pomet. Yesu nakoya na ye na se awawa. Ayaki na biteni bo mibale. Bako benge mwana na nzambe lokwa na molimo. Bako benga ye pe mwana na moto. Na nzoto po alataki nzoto na bomoto. Yesu ngana kolobela ya bien. Yo zana Yesu no ya mabe. O kinokanga na église catholique to koma. Nde sikoyo ya bengi maître na lole po muto azo bengi maître Yesu tangi se place monte. Mais muto ba benga ka maître zanani. Eza muto yo la pardon papa na zela malembe te papa tol. Mutu o ba benga ka maître zali mutu oyoyo yo tangisi netu yo zabo. Ozali maître ya ba disciple na yo. Ngo tangisi ngeloko moko te. Okozala maître ba bato yo kolakisa makao. Ye mutu akobenga Yesu maître, Yesu atangisa esika moko te. Abengi bon maître. Nde Yesu ayebisi ye. Yo kobenga ngai bon maître pona ni malembe te papa toli. Okobenga ngai bon maître pona ni kwa pe ngala tangisi yo te yo kobenga ngai ndenge no yebike ngala zali bon maître. Mais loko na sepeli ayo na partia mi bala lobi na sala nini pona kota bokonja likolo place papa toli amonaki mwinde ko bete uti na likolo na sala ndenge nini pona mona bokonji wana Yesu alobi na yebo molakisi malamu ase nini azalite. Jésus lui dit pourquoi m'appelles-tu bon pour nyoso benga nga mutu malamu ase na raison Yesu atune mutu na tune pour nyoso benga ngai mutu malamu po yo vanda na ngai te yo zala na ngai te yo oliaki na ngate ngape na za maître note ponga na lakisi yo nano te eloko yo bengi nga maître pona ni poko benga nga maître ya malamu nzoka ndeso papa toli to songi na acte des apôtres ezalaki na mutu moko azalaki na molimo ya piton na kati na ye ekopela kati ne mwana mwasi moko o ba demona ba konzi na ye balatisaki molimo na piton po bazwa ba tirer ba profit ba mona polo babandi kobenga ye abandi koloba bolanda mutu ana za mutu malamu bolanda mutu ana za mutu malamu nzoka ni malobo ezoloba na kati ya mwana mwasi wana ya molimo ya piton ezaki ya nzambe te ezaki molimo ya satana Paul alobi na ba alobi azoloba makambo malamu mais Paul alobi ke akanga munoko na ye asosola ki molimo ezana Yesu pa koloba na mutu wana ke bon maître awa pour la nyoso benga nga bon maître. Après koloba il n'y a pas de bon que Dieu. Nzokande Yesu masi aza nzambe batie pe na majuscule yo kate alobi moto malamu azalite kaka nzambe yo bengi ngai bon maître na ndinga mokili to zo benga ngai bon maître na ndinga bon nzambe po yazo singa kota bokondi na likolo. Omoni ke na Bible balobi ke ko interpréter na ndenge mususu te. Alors Bible lobi ndenge ozo ko interpréter wana te. Bible lobi pour la Bible pourquoi m'appelle-t-il bon? Il n'y a pas de bon à part Dieu seul. Donc c'est-à-dire pour un benga moto malam na mukili atati te kaka ye moko nzambe la kisete yebe amiti na kati ya bato ya mabe ndenge lokolo ba benga sous les donc azaki camarade bato ya mauvaise réputation ozomona donc maman totala tokinde malembe pardon mingi na zosenga na bino peuple donc peuple congolais peuple africain général et puis na sengi peuple ya monde entier ngonga toki poteto landela buto luka presque ko busolo ezali wapi po omoni ke net lokola utiko lobake Jésus yewana donc Jésus malamu azali mais soki totali malamu na Matthieu chapitre 12 verset 8 kona Jésus lui car le fils de l'homme est maître du sabbat. Fils de l'homme est maître du sabbat. Fils de l'homme, c'est Jésus. Il y a un mot qu'on dit à sabbat. Mais sabbat, c'est la journée à sorcier. Yo moko ojuko lobake toza na sabbat ya mibale. Sabbat ya solo na sabbat ya mabe. Sabbat ya bien ko banda vendredi kino esuki samedi. Sabbat ya mabe ko banda samedi na butu kino dimanche esuki dimanche. Oh ngala lobike ngala zobo ya yote. Ke ya mabe azali yeso mabe aza. Mais yeso bien za. Yoka o yeso kosuka ka wana te yoka kitamu ke. Siko to samla ka sabani. Baye bo prendre biso sabani ni to samla. Ya vendredi ou bien vendredi na pourquoi samedi na pourquoi ou bien o bandaka samedi na minuit dimanche sabani to samla. Ya dimanche non? Alors nzoka nde ekuna nde siko ba faire gare biso. Donc nde konangai pona nini mokili wa basambela. Est-ce que to sambela sabata pona
tosambela dimanche pour na sabbat to biso po olobi kezo banda samedi na minuit mais biso tosambela samedi na minuit tosambela dimanche na tongo po na nini tosambela dimanche na tongo pamba te nzamba kelaki mikolo misambo balobi ke bible bi na Genèse asa nini apemaki mokolo ya sambo alors alobi ke bo honorer ngai mokolo ya sambo oyo nga na pemaki bino pe sengeli Yesu pa koti disons nzambe pa koti biso na bopemi biso soki tokosambela mokolo ya dimanche eza pona nanu sabata te ezana no pona nzambo akeli likolo na se oyo monaki apemaki mokolo ya 7e jour yango batu bakendaka kosambela ye nzambe wana mokolo ya nini ya 7e jour papa tolisangisa question ona oyo Yesu wana oyo kolobake aza mutu mabe mais yoka makambo alobi na 19 alobi na mutu wana alobi tu connais le commandement tu connais le commandement tu ne tueras point wana Yesu oyo alobi ke mutu malamu azate siko abandi koloba tu connais le commandement tu ne commettras point oh Yesu malamu boya lobi ke oh Yesu nesko na 19 nazaka na makambo yo pesi Marc 10 yo sukai na 18 ngala kiti na 19 Yesu abandi ko ebisa mutu wana wa bengi ke mutu malamu azalaka te ya pas de bon Yesu abike mutu malamu azate ka nzambe siko potali sike nka nga nzambe mutu naza mutu malamu abandi ko ebise oyebi commandement ningezali okoboma te okosala adultère te oko boma mutu te tu ne déroberas point tu ne diras point de faux témoignages contre ton frère tu ne feras tort au sala mutu mabete honore ton père oh Yesu kwa malamu bani ko talisa mutu na makambo malamu oh yoko sala zela kaka ye wana mutu lobai ke aza mutu malamu te kaka nzambe ndi aza malamu akase bisa ke na côté ya maître ya moto ngala na nga mutu po ayeko kufela biso ayeko kufela mokili na masumu na bonzoto mutu malamu azali te po alataki déjà nzoto masumu mais na lolenge ya éternité ya bonzambe nga bandi kotangela oyebi commandement okosala boy okokende boy koboma mutu te est-ce que mutu ya mabe ondenge olobaki ozokokanisa Yesu na oyo est-ce que koyebisa mutu makambo malamu kitoko boy mama escroc atambaka malobani ya sukali yango bible eza na makambo ebele oyo ezali pote elemba biso to mona lokola eza makambo ya malamu nzoka te eza makambo ya malamu te pamba te na kati kuna eza pe na ba verset satanique oyo eza na kati ya bible donc mikolo ezali koya to ko développer yango pour bon comprendre quand même que non en tout cas eza livre moko satanique alors ngana zo ebisa nano lelo oyo na kati ya religion chrétienne bakamati elembo ya croix elembo ya étoile mais étoile yango toza ko dévoiler déjà secret nango awa oyo Jésus alobi ki yende étoile bila timate mais étoile oyo soki totali malamu okuta ngona ba église okuta ngo pe na babilamba ya soit za basali ya nzambe okuta ngo pe forme na ba drapeau ya ba église tina ba drapeau ba parti politique ndande ezali étoile ezo représente déjà diable alors soki totali malamu tout totali na bonzindo na utiko la kisayo awa umoni ko na livre o ba commune cosmogonie des roses croix mais na kati wa ou philosophie mystique chrétienne soki totali awa omona elembo mibale ekuluzu na étoile nzoka nde ekuluzu na étoile yango nde ezali symbole ya liboso oyo vraiment eza même na kati ya occultisme oyo bango basalelaka donc lelo oyo makambo oyo nga nazolakisa yo eza ngai te eza ndenge molimo ya nzambe elakisanga mpo loutu olobaka esengeli mpe napota lisusu soki théologie mais ngai nayaka nanga mpona kozala soi-disant mosali ya nzambe te nga nazala na militaire mais nzambe alakisi ngai ndenge nini baki kokosa biso yango na mpe lelo nasali na totalize 33 ans ya koloba mpe ya kodévoile secret yanga na kati mpe ya balivre oyo nga kutu nakoma te oyo mpe congolais moko akoma te naza na livre moko awa nazoluka yango livre oyo mpo namoni yo oza mpenza talanga livre oyo nini olibible donc nzoka nde eza na babible mosusu oyo balakisaka bino yango te eza na babible mpo ndongo outi kolobake tradition ya babible esalemi mingi na balange bamosusu ntango azosala tradition wana donc mbala moko mpe azo baerreur mpe ekoki kozanga te mpo atene erreur d'orthographe ezangaka te ozomona moni sikoyo véritable bible
Vous avez véritable Bible et outil awa, mais awa boy, au moins toujours symbole ya et koulouz. Mais awa na Bible oyo, maman, yo o attaqué vrai chrétienne, au tangela biso, au lieu tanga awa, tangela no awa po. Ngana tanga oyanga, yo tanga oya yo. Mais ndeto za ngana tanga oyanga, yo tanga oya yo. Oya nyoso yo, ezala oyo, ezala kaya yo po yondo za chrétien. Ngana tanga oyanga, yanga yango. So lingi na bakisa pe muso eza na kati ya motuka, na bimisa Bible na ngana tanga yanga. O eza yo. Yanga ite, eutinde na bino po ngana zanga na Bible te. Donc le komi na maboko na Oromon na ekuluzu. Bandeko, bota la Bible, est-ce que oyo ezaka ya bango moko bakoro Bible bato bayaka nango. Ba bombela biso ba mikanda mosusu yango moni lokola ba. Papa Toli. Nangina tuna yo. Nangina tuna papa Toli. Étoile oyo bimaka na tongo, eto na butu. Na sala yango. Bon, maman, ezana oyebi oto bengi minzoto. Oyo tozomona ngo na astrologie oyo. Ezali yango oyo ya likolo wana te. Landanga malamu. Ezali ya likolo te. Mutu moko wa mwataki ndeko va alba formule ya étoile ndenge ni ezali ça combien de branches azali te. Mais oyo nde oyo ba oto banka ba astrologie. Eza magie. Yango nde bango basalela kango. Yango na pe ibimisa calendrier ya ésotérisme romain. Oyo lelo yozo lobaki o ba donc nzamba kelaki nini mokili na 7 jours. Mais nzokande ezali calendrier moko satanique oyo ozoko lobela biso oyo boy. Euti na ésotérisme romain. Yango na calendrier wana ezo correspondre na 7 planètes cosmiques. Lundi, ezo signifier planète Lune. Mardi, planète Mars. Mercredi, Mercure. Jeudi, ozomona siko selon ndenge basala babiloko na bango na ba calendrier satanique wana. Et yeko koma susu na 12 mois de l'année. 12 mois de l'année, donc 12 heures du jour, 12 heures de la nuit. Donc 12 mois, donc 12. Pourquoi 12? 12 heures du jour, 12 heures de la nuit, 12 mois. Pourquoi 12? Et puis, au lieu de nous côté à l'apôtre à Jésus, juste 12 apôtres. Nzo kande secret zaliwana eutina duodénaire. Duodénaire qui correspond au nombre 12. Donc, nous sommes euti kobima na katia oba bengaka signe du zodiaque, 12 signes du zodiaque. Alors, na katia mbondoki. Yangona lelo ezane magie mutoyo aza grando qui va bien toujours 12 malais. Le nombre 12 ezali nombre moko satanique. Nazana ba preuve tokokota na buzindo pona ko dévoiler voir mes secrets. Zela na secret ya ba lettre alphabétique na ba chiffre oyo ba ila biso. Makambo ezali ebele. Yangona na lobi boye mama. Nombre 12 wana. Donc tout d'abord, banda lelo, ba congolais, bon longola nano, soi-disant, mokolo, donc et calendrier o tozo ko sale la oyo. Oh, sur le tali malam. Surtout sale, to sale la niyo sale lipso calendrier. Oui, na sala. Ko sala non salite. Ezali. Bon, na mukuse, mama na mukuse. Webi ke landanga malam. Webi ke Barabe, bazana calendrier na bango. Webiki, Bachino, bazana calendrier na bango. Webiki, chaque peuple, bazana calendrier na bango. Bon, ce calendrier na biso, ezali wapi, po biso linga kakolula oya bapaya, mais oya biso tolingi ko kota na buzindo koyeba yango te. Yango wana na lobi boye. Bomoni makambo na solo ba awo. Euti na ngai te ezali ndenge mulimo nzambe ezo dévoiler nga na zanga soda au lieu que beaucoup tanga na mandoki mais okutinga na ba buku oyo kutunga moto na komate. Et puis aussi ko mona ba komi alchimie et les secrets des grands arcanes avec les clés du testament des philosophes. Donc ba makambo nyonso oyo lelo bino bozo landa oyo bozo croire na yango ezali makambo oyo ya bondoki ba lamba yango na ndenge nini bakoki koya pona ko faire endormir biso na kati ya religion satanique. Merci papa Todi. Ba moya ko coloniser biso na kati ya religion satanique na bango ba moya ko latisa biso milimu mabe à travers ya ba kombo oyo bazo yela biso y compris na ba symbole satanique oyo bango ba
Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku, un des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres, juste en face de la zone économique spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Je vous appelle, venez nombrer et acheter. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous, vous allez voir, derrière moi c'est la régie des eaux. De l'autre côté c'est le société Vodacom. Et devant moi c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Et les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens. Et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au plus 1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les 4 qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. Si papa Toli na banjete nga nazali ko boya te makambo ko loba kata musoka tsiki na oboya nga na ko poser nde mituna et puis eloko pe ba ikoyeba pe eloko mususu papa Toli esengolo ebanga na ko yebisa yo zali chercheur to pozali moto yo ndenge lobo mona kilimia elobeli yo ngongo elobeli yo batindi yo metinda yo za na oka motindami. Alors tango ko sala makambo esengelo ba ke ya vrai ezali ya faux ezande place nga na ko fandisa yo tango bible ko ba na Genèse ke nzambe alobi na bala ya make oza tata mabota ebeli ekitani na ye tango akita kiti maboti ekoma na mwana na ye Yakobo aboti bana 12 Yesu azalaki na wana te 12 bana okoloba ke Yakobo amutu ya kisi pe po aboti bana 12 tango Yakobo aboti bana 12 bakei kuna na Ancien Testament makambo 12 ebandi pa Yesu te ebandi kuna va Yesu kuta ya chiffre 12 ebandaki kuna na Ancien Testament bom Elia kitisa moto asangisaki lokono 12 kuna azaki na fasi ya babal bato bakisi bato mabe yeli mutu ya nzambe mais po moto ekita azwi mabanga 12 asangisi yango kolobete 12 tribus d'Israël chiffre 12 to kotango ka na Ancien Testament et utu lelo te bandi banda kala les 12 tribus d'Israël nde meme ke ti Yesu ayo kobima na lignée wana ya kote ya bosolo ngaku na penza na lingi to tika moto na nga na tunyosko po na livre oyo zwaki na église catholique tango zwaki yango depuis ozwa yango kino lelo 30 ndenge ko sali plus de 30 ans nini ya makambu ya mapamba te ezaka na bato mosusu ozwi livre neti ya ba catholique nguya na bango esi nga na motindami na bimisaki livre na zwi yango seke bango kuna nguya esili depuis ozwa livre wana ekoma na maboko na yo okotanga okaka oko maîtriser makambo eza na kati nini oyo e apporter des avantages ni ememi pa ba catholique avantage ni ememi na ngambu na yo mutozwa kiango matondo mengi des avantages el komi côté ba catholique pour nini ba belé ba se ba sosoli ke za la religion ya nzambe te eza ka religion moko satanique donc ba belé ba se ba sosola et puis les catholiques si la terre qui ne le pas qui n'a ressemblé la kaka bon et si la terre pour eza religion ba sorcier mingi nde bango ba kende kikuna eza sérieux mais tant nga na zwa ka inspiration nga na ko pesa moi lisolo moke
po nazalaka commandant na Kindopolo. Tango wana ya deuxième république, tango tuzana général Somao na Mbanza Ngungu makambo nazolo bawa baninga boyo pe ya basoda bayebinga nazalaki commandant nazotambla na ba char de combat ba blindé na ba frontière kuna biso te bandaki ko sécuriser frontière ya Angola. Mais ezaki na croix moko ya mystique ou bengi croix ya Mbata Kuluzu. OK. Bo croix ya Mbata Kuluzu ezaki croix moko soki esali mouvement boye yoka ba malade kotoana yoka ba tongi bazokufa. Alors banako lobake mutu moko te mokili asala ngo nzambe te mutu asala ngo mais ngai ta nazotambola na basoda nazobanga kutuki eloko na eza suspect po balobake mindele basala nyonso po bakoyisa yango bakoka kokoyisa yango te mais tango nga nazwi molimo ya nzambe kitelinga arekomande nga il faut nakende kokoyisa croix wana ya mystique ya bakatolike nakenda na le 12 novembre 1994 pe na kwisa yango avanga na kwisa yango Mobutu atindi basoda po ba sécuriser eseka wana po eza bisi eza ba milliers oyo bango babanayi ko kende chaque année donc une fois par an donc ezaki esika ba mystique. Alors ezaki esika moko soki bato balali na butu bakoyoka bamituka bakunde bembe ndenge ezaka na kala bato bazo olela wala so komiaka na direction ikulu zwana omona elimu et puis sika ikulu zwana eza na nzela na après 3 mètres ikulu eza na patacle moko ya triangle ya libanga evandi pe likolo ya mabanga misato na forme pe ya triangle na madusu misato ezo symboliser trinité eza susu na nzela moko ekenda tout droité na maya ikisi maya ikisi na kasi oyebi yango alors kuna eza na épée moko mystérieux oyo esalaka oyo batiela biso kuna sikoyo babiloko nyonso wana il fallait que na déterrer yango mais tango pe lokola Mobutu azaki mutu ya primature ya mutu ya baloge wana pe alors est-ce que makambo lobo za wasinango limbisanga na loba ponga na bandi ko loba makambo lelo te na ye moko fara zalaki nazo lobela ye pe kaka alors ti basala tout batindelinga baninga na ba militaire po ese ba monanga ba bomanga mais ngai tango na buke kuluzona na buke na arme moko mystérieuse donc oyo ba benga kano ya Mbata Kuluzu e bana ko loba kola moto oye na motuka na yo awo soki okamati ni kano wana utiango na motuka kokende suste jusqu'à bozongisa yango na se mpono na sekezela moko ya mystique balongola yango makambo nazolo babana ya Kongo Central bazoyoka balongola yango na Mbata Kuluzu eyeti na mission ya Kipemba donc na côté ya Malele donc atuka ebanda kutungisa bato ezolalisa bato te ezoganga na bavwa moko mystique ti bazongisa yango na Mbata Kuluzu ti bazwa yango susu bazongisa yango na Mbata Kuluzu mais suka tango nzambe atininga po tina kende kubuka yango pe na kamwaki nzambe na ngai eloko nga nazali kobanga tango nga na zona musasu da na zotamla kutu na mandoki na zotamla kutu na na blende oyo kutu na kokende kaka na tuti yango mbala moko na blende po ekweya mais sikoyo naza so ata na eloko moko ebundeli moko na maboko te bongo tindanga po nakende kubuka yango na kubanga mama mais tango ngonge kokaki mulimo nzambe telemisaki nga nakendeki pe na kweisaki yango na kano mystérieux wana ezali na patacle ya envoûtement oyo envoûtaka mboka na biso donc na buka yango oyo bana loba kola moto na zwi kote oyo bombe nango ebimaka na patacle wana ndenge nazolo baboye ezali kuna na base kuna na sika oti kolekana wana donc mama ezali kuna secret ezali munene mais na koloba boye escroc mama mususu omona penza alati kitoko akati soki kitoko akoye pa na yo abandi ko flatter yo boye nzoka nde aza escroc. Alors, kokasa teke lokola ba ilaki biso soit disant que liloba ya nzambe en tout cas bato ba meliso liloba ya nzambe yango to ndimi que oui ya so mais attention ekotaka na makasi ba bomaka pe bato pona kundimisa bato makambo oyo po liboso ezaki kaka bele christianisme ekotaki te ezaki nde islam donc ezaki pe toujours na menace ya koboma bato soki po boyi kokota na religion na bango po babomi yo ndenge pe ezaki na tango ya christianisme oboyi kokota na christianisme pe babomi yo donc yango wana mama toki tango wana makambo oyo bango bazwaki mokano ya koya siko kokanga biso na bombu moto oyo lelo soki commerce ya koteka bato ya bato mwindo banani basalaki yango banganga nzambe
moto oyo atindaki bato mpo mindele mpo baya kokanga biso na bombo banda koteka biso kolia biso ezalaki pape babengi ye Nicolas V, pape Nicolas V. Moto atindaki bango naza na baelema nyonso tu ndenge lokola ordre apesaki bango makristo alobaki na bango bokende mpo boluka ndenge surtout mpo bobota baafrikain boluka mpe nyonso tu mpo boboma bosilisa loposo mwindo sukasuka biso to récupere mabele wana ekoma ya biso nyonso wana nde nazoloba boye naza na yango. Alors yango nasengi na bandeko na biso boye nga nabotami na kati ya christianisme nazaki na catholique naye na protestant naye kosuka na néo-apostolique nazaki diacre avant nazwa inspiration nazaki mosambeli Yesu mais bongo tango inspiration ekiteli nga naye komona ke nzonde mindele baye kokosa biso. Alors bandeko na ngai yango nalobi nasali 33 ans na makambo oyo ezali ya ngai te ezali nde ya biso bato mwindo nyonso mais mosala bino tembe nasenga débat banda na droite inspiration telelo 33 ans mais natikala komona nanga moto asala débat nanga te mais na pesaki débat ya mikolo yo boko contredire ngai mama eloko ya pe na pesi yango boko contredire ngai na 4 sujets. OK bakolanda po 4 sujets wana yango nde tozali coloniser na yango. 1 problème ya liboso kombo ya Yesu oyo balaki biso nzokande donc na Bible kombo ya Yesu ezalaka te comme kombo ya Lucifer ezalaka te nzokande kombo ya Lucifer babomba yango na Bible na kombo ya étoile du matin. Donc yango nde babamba ye balatisa yango Yesu ndenge na lobaki ke na Apocalypse 22:16 Jésus a dit que yende étoile du matin. Donc ande Apocalypse Esaïe chapitre 14 verset 12 à 14 lobi ke étoile du matin wana nde Satana o babwaka na mabele. Et puis ezana ba mikanda mosusu awa nazana yango lokola ba grimoire ozomona isiko bazoloba Trinité o kombo ya tata mwana molimo musatu nzokande ezali code ya koalerte ba demo secret nyonso tu wana toza nango yango nalobaki eloko liboso kombo ya Yesu o balaki biso nzokande ezali kombo ya Lucifer balaki kombo ya Yesu tosamblaka nzambe te me tosamblaka nde Satan ya mibale mokolo o balobi te ezali mokolo ya nzambe dimanche ezali mokolo ya nzambe te ezali mokolo ya Satan mokolo ya bandoki so bo vérifier signification ya saba na dictionnaire nyonso bo vérifier bo komona ke no mokolo bosambelaka ezaka mokolo ya nzambe te ezaka nde mokolo ya bandoki. Ya misato bakombo oyo bayaki kobatize biso nango eza bakombo ya nzambe te eza bakombo ya milimo mabe. Donc nyonso wana na kati ya mokili mobimba eza na peuple moko te oyo balataka bakombo ya bapaya kaka par biso bato mwini nzo ande balatisaka biso mpo bazwa moyen ya kotravaille biso a partir ya bamagie blanche na bango. Donc ya minei baelembo nalobaki mpe na niveau ya gouvernement mpo nga nayebi ete eza na congolais moko te oyo aponaki ke batia elembo étoile na drapeau na biso ezali mindele bango moko bacolonisateur baepozaki biso mpona kotiela biso elembo wana ya étoile nzokande ezali elembo oyo ezokorepresente Lucifer eza elembo ya mabe yango batémoin de Jéhovah bazalaki soki bango baza kolekana bamoni drapeau ezomata bakotelema te mpo bazomona keno Satana nde wana moto bazokumisa ye. Alors nasengaki ke soki nga nakosi bino bato ya gouvernement donc soki on a vu que ezana ba yepe ba lukaka bosono na kati ya gouvernement bazali na lobaki ke ezana boya baza mabe na bo pe baza malamu pona kati ya mokili bato malamu pe bato nyuso bazaka mabete boya malamu pe bazalaka ndenge uti ko loba bate ngana na lobite ke mindela nyuso baza mabe ba mindela malamu bazali uzomona ndenge poko bato mwindo ya malamu bazali ya mabe pe bazali. Alors tozoluka nde totika oyo ya mabe tolanda nde oyo ya malamu po oyo ya malamu nde ekobikisa biso. Alors yango wana na mukuse na lobi na sengaki ke oyo amoni ke na kosi ke elembo étoile eza elembo ya Satan donc aya ko contredire nga. Alors na sali 1 mois 4 émissions 4 rediffusions natikali komona moto ya kocontredire ngai te mais sikoyo na koti na internet na lasi sikoyo depuis na monde entier papa ye moko a contredire nga mpo nga na confirmer que Jésus oyo yayila biso ye wana nde Lucifer bango nde balatisa Yesu kombo ya Lucifer nini Lucifer kombo ya Yesu. Alors en tout cas bazonga na makambo na yango wana dimanche tosambelaka eza dimanche moko satanique totika kosambela mokolo wana mokolo ba bilembo oyo tomonaka oyo o ba étoile o ba triangle o ba kuruzu eza bilembo ya malamu te ese surtout okuti elembo wana na église eza elembo eza église moko satanique. En tout cas
nalobaki 3 sujets kombo ya Yesu eza kombo ya Lucifer comme nene bakombo babatizaka biso nango eza bakombo ya Nzambe te eza bakombo ya mabe et puis bilembo eza bilembo moko ya mabe eza bapataki mobimba et puis makambo etali dimanche eza mokolo ya Nzambe te eza mokolo ya Satan. Papa Atoli na sosoli ko kangete na kati ya catholique pour catholique mteyela ke biso makambo wana nyonso to bango baza source donc na kati kuna y a rien de bon donc ba yeli biso mabe ba yeli biso nde satana ba fandisi to tche mopandi mais soko tani malamu même ata ba église de réveil batalaki pour kolongwa kuna ba protestant ba yeko telema ba boy ba bimi et utani kitani ti ba réveil pe ba biki non ba biloko ana so ba linga ngotendele to mon pe ba pasteur ba bimi mais to fandisa na wana te poto ye mingi na makambo o lelo ebime koleka na ba télévision ya moto moindo akomi koluka place na ye azonga ndeli solonga na ependa to beta makasi mingi bato ya kimbangiste batele mpe bakoloba yango na koyamba bakimbangiste bakotalisa penza na bosolo ete moto moyindo papa Simon Kimbangu yaki po ete abimisa moto moyindo na boumbu donc moto moyindo azo esika na epamba te mindele bakotisa ki lokuta mingi na kati ya lokuta ndenge tokoluka ba vérité pe koki ko ya moto ya kaka lobaka lokuta te moi vérité pe koko ya vérité ba ba tirer vérité bazui ba ba tirer lokuta na kati yango ba monisa be est-ce que papa Atoli to tuna ona no pona yo papa Simon Kimbangu ayali nani maman nakanisi makambo tukoloba wa ke lelo ezala église kimbangiste bakomi pe kolobela concernant makambo etali biso baindo papa Kimbangu yaki pona biso baindo bona boye mama soki ezali bongo en tout cas na sepeli pambate na 1994 mouvement na ngai na tokutu salaki réunion na comité de sages ya église kimbangiste tosalaki yango na Bongolo wana université na bangwana moto président ki réunion na ezaki na contre bango Lutadila Ndala Zafo ezaki secrétaire général tango tokutanaki alobaki nanga ke musakola tango liboso po nazaki inspiration zaki mwana moke nazaki nano elenge tango na koti na salle bango nyonso bambuta wana bagangi kaka mono yo mukebo nde mutu azoko ningisa mboka boy tango tovandi balobi nanga boy papa Atoli makambo na yo ezali ya solo toyebi yango kendela makambo ngo malebe ngongana ekokite mais tango ngonga ekokoka bomona biso to bandi ko soutenir yo bandimi na biso bakotuna pona nini susu bozo soutenir moto wana lakisi tango ekoki ya solo bana papa Kimbangu makambo na zolo bana bino ngonga yango siko ekoki poto bimisa bosolo oyo tino yo papa Kimbangu anyoka melaki na kati ya mukili oyo azaki ko beta mafimbo babwaki na batono ya sid babwaki na ibale njamba roba tele kaka donc tina oyo papa Kimbangu akusulaki ezaki pona biso po alongola biso na kati ya bobumbu maman merci mingi eza na bato mibale oyo batanga bakombo na bango mama Kipavita na papa Kimbangu en tout cas vous avez un livre na bango le livre ezali oyo lobeli makambo mama Kipavita na papa Kimbangu mission na bango pour to côté siko to mama to komi na tango oyo donc en tout cas ata to tali ko bunda to tika no bunda pour to sangana nanu to bimisa Afrique to bimisa Afrique donc na loko yo lobi na posa ko tu pendaki na sauter ata même c'est ka papa Kianga nazali donc to yamba na papa Kianga azana Brazil azana pesi mbote mingi na ye kuna iseka ya tuana tango ekoki tango yo papa papa ba ina ngake soki ngombe ekoki ba omona ke bakutia ngapo atuka na sengi na bande kwa Kimbangiste le na kanisi le 12 octobre kala mingi te tozokota nango na sengi nano délégation
ya bino bandeko ya kimbanisi po bayeba ke bino po boyambi bana ya papa Diangenda o aloba ke bana na mingi bazana no libanda na bazali banda yo po ebi lilobango na yebi yango bazana libanda bakoya biso ba oyo ngonga ekoki papa Kiangani fungola maboko no mibale ngonga ekoki asa nini afunga mboka sana ayamba fungola maboko mibale po ayamba sikoyo bosolo oyo papa Kimbangu akufelaki papa Lutadila ndala zafu alobaka na ngaboy papa kombo ya Yesu papa Diangenda akotisaki yango na église po ayebaki ki ezali kola ko bomba na mundele po na tango wana soki ondimeli Yesu te moya pe ba pe sota ba personnalité juridique mikanda juridique ezalité albi papa Diangenda bomba na mundele mais ezana tango yo soki ngonga ekoki ali bwaki sinyo sawana ngabi c'est vrai ya solo na sepelaki mama na zongaki na esengo pour ne dire que un jour vérité osani ni ekobima yango to sengi siko tango ekoki po to bimisa vérité oyo papa Kimbangu akufelaki nini akufelaki po mission na ye ezaki po alongola biso na kati ya domination donc CG tanga nano phrase oyo po bandeko bayoka mosala ya makipa vitale ya papa Kimbangu mission na bango ezaki nini ndeko vanda to pe yaka na ngambo yo to mona malamu donc papa Toli est-ce que yo kondimelaka penza Kimbangu ndimelaka papa Simon Kimbangu mais papa Kimbangu ezaboy tango nzambe atindaki makipa vita papa makipa vita avakufa molimo wana ezoloba ke mwana wana obotama na Kongo ya kati na kombo ya Kimbangu ayeko obotama asali musala te bamindele baitufeye ye pe alobaki pe ki ngai na kei na kozonga na nzoto ya soda do molimo ne kolata soda papa Kimbangu baki azonga na molimo na nzoto molimo ne kozonga na nzoto ya soda kolata soda po amona ke basoda nde bato bazala privilège bazuti ndaka bango babeta ye bona butusa alors prophétie wana eyebani na bato église des noirs oyo bazaki pe baaccompagnateur ya papa Kimbangu lokola papa Padi de papa Padi abisaka ba makamuso to ndenge babalaki kosolola na papa Kimbangu alors mais nakoloba na bino boyoka nano mission ya papa Kimbangu na mama Kipapita ezalaki nini tolanda titre à livre La maladie et la guérison à Milieu Congo. Kimpavita souleva en Angola la conscience africaine au XVIIIe siècle dans le but de restaurer l'État congolais qui avait été détruit en 1665 par les Portugais. En 1905, la région de Mbanzamanteke dans le Bas-Zaïre a connu un mouvement Mbikudi dont le but était de créer une église autochtone qui permettrait aux Africains de prier comme ils les choisiraient. Simon Kimbangu lança en 1921 un mouvement religieux et proto-nationaliste qui avait pour but de libérer l'homme africain du joug colonial belge et de la domination religieuse par des missionnaires européens. Nakanisi mama oyoki mission ya mama Kipavita, mission ya papa Kimbangu, komi polele Simon Kimbangu lassa en 1921 un mouvement religieux et proto-nationaliste qui avait pour but de libérer l'homme africain du joug colonial belge et de la domination religieuse par des missionnaires européens. C'était présence des missionnaires européens et la présence de domination religieuse au baki ko dominer biso à partir de la religion na bango. Donc yangwana en tout cas mission pa Kimbangu yangwana kaka soi-disant ba missionnaire ba telemela kiye po ba ibaike yende moto azubi misa ba vérité oyo bango baki ko kosa biso. Donc yangwana papa Kimbangu mission ezaki ke alongola biso na kati ya domination religieuse wana. Donc mokolo tokolongwa na kati ya ba église oyo. Donc ndeye ba ke tolongwe na kati ya domination ya mindele. Voilà. Kolongola moto moindo na domination ya religion ya mindele. Ya mindele. Kolongola moto moindo na kati ya politique ya mabe ya mindele. Sikona tuna yona no ya moto kotala mozindo penja to kende pe susu ko chola penda kuna mozindo to timbola.
Papa Toli, pour papa Simon Kimbangu Azanet. Bon, Nzambe na yo. Nakoloba boy, maman. Ngai na yeba kite. En fait, Zela, na yeba kite. Ngai ta onazaki soda. Nazaki koloba mokolo moko papa moko kusanda na Congo Central na nzela ya nini ya Kindopolo. Aloba na ngaboy. Abi papa Kimbangu ye wana nde nzamba tinda kipona biso. Batu mwindo. Ngabi longwa wana biso to ebika Jésus po yende mwana nzambe Kimbangu azande mutu pamba. Azaka mutu lokola biso. Mais tango na yeko zo inspiration. Nde na yeko comprendre que mission oyo mama Kipavita ayelaki. Kaka pona olongola mutu mwindo na kati ya de domination religieuse. Papa Kimbangu aye toujours kaka mission ko longola mutu mwindo na kati ya domination religieuse. Ngai pe na ye kaka toujours na les mêmes missions. Ya kulongola mutu mwindo na kati ya domination religieuse. Nde na ye siko na ba preuve ya ba mlukuta na bango oyo ba bombela biso pamba te balobi te bakanka mwibi na preuve. Yango na pe omoni lelo ezala même na kati ya Bible ndenge papa Kimbangu alobaki ke to continue kotanga Bible po bakanka mwibi kaka na eloko oyo ya ibi. Mais lelo ba verset contradictoire et komi kobima na kati ya Bible donc ba verset mususu oyo kutu ozo pesa mutu boye mutu tambi ba verset kaka na kati ya Bible en tout cas na mokomwa lelo yo batu bakomi kososola yango pona nga papa Kimbangu nga nazali na troisième naza aligné ya mama Kipavita papa Kimbangu lelo atoli sur le terrain ndenge lokola nga nazaba yo na papa Kimbangu bozandinge nini donc yaza prédécesseur nanga azanzambe na oto azali mukolo na yo azanani pona ngala na o placer pour to beta masolo. Bon, donc na mukuse na uti koloba na yo ke Kipavita Kimbangu atoli tozaka eloko moko pamba te naza prophète ndenge lokola prophète Kimbangu lokola pe prophète Kipavita. La prophète Kimbangu pona aza prophète ya solo prophète ya solo penza nzamba tindela ke biso ba yindo malgré qu'on néglige na ma message na ye ko ya kolanda enseignement na ye alors yango nde lelo toza toujours na kati ya libebi toza na yango pamba te soki totali malamu soki nzamba tele bino moto boboy ko yokela moto wana yebaki bo bende malédiction na kati ya mokina na bino ndenge kwa lelo toza na malédiction totale pona nini ko boya ko blanda message ya libération oyo batindaki biso na mnoko ya papa Kimbangu. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo mona na katembeni mama kandi lobi